BBM, Bibiche Mbombo officiel, toujours à la pointe de l'information. Abonnez-vous, likez et partagez. Bibiche Mbombo officiel, votre chaîne de référence. Si c'est quoi expliquer? Non, Matisayo, parce que na mon IP, on dirait famille à Rosalinda, je sais pas si ils aient monté famille, hein. Bazo commenté, na mon IP, mon IP, baza, avant. Donc, Christelle, ok, on continue nos colobas. Na moi, mon coup, c'est. Mais quand on s'en bref, hein. Allô Christelle. Oui allô. Allô la ouais, parole. Ouais tozo yo ouais mais quand koloba on met quand ça bref. Donc à bref on a na koloba famille Rosa Batika RK tranquille pour Rosa contribuer et pas RK ne le côté alors RK monte le côté Rosa. Alors la libanda na Luanda. RK juillet a, donc Rosa a teka chena ta pesa RK ou commerce non RK bensin de quoi Rosa musoza na Luanda wana RK bimisi $1,500 pour ndeko na koma ndeko na komi na kata Luanda RK juillet 4,500 pesa teka ndeko na bandiko yiba lisusu RK biloko na kata ndako azo yiba na grand tiers RK ta mo Rosa o sale ba buzoba RK zo le la ka pesa ka mama eloko te ma pesa ka mama Barcelona ya Rosa biloko RK pesa ka mama mbongo te o ba tu ba lo ba ke mama kufela mama zo cha mute ma na biloko a mwana na ye non c'est de mensonge mama a biso vivre na mbongo RK mama pla lera e na famille a biso muto lera mbongo RK a pa ba si na ende ba zo lia mbongo na biso totala ngope na musika to za pe famille o te ke to lande la vie a muntu so muntu a sale choix na ye Muta vivre na mbongo RK pa na biso azati ya. Le pongo papa na biso bateki yango année passée. Biso pa na mama so muta teki le pongo azati. Mama biso azawana parce que le bia okufa na na kati ya le pongo mobali na ye. Biso to teki le pongo pour to teka le pongo na zo 10 000 soki 7 000 soki 8 000 bakabola ki na tana poche na okena ngo wapi. Muta teki le pongo pa na mama biso azati. O ba ki RK teka ki le pongo azu mbongo wana nde mbongo wana salele ngo makamu c'est des mensonges. To bibi na ba propre effort na biso ya koluka mbongo yango tozo vivre. Bato bayebi vie ya bato te botika ya koloba. Tozo biso pe bato tozo la concurrence na bato te tolandela ya bato te. Un comme ta foni vine ya réseaux sociaux. Aska la makamu ne na réseaux sociaux. Mais batia mama te ni biso na kata biloko ya buzoba oyo. Mama tozo sanduki te. Mama tozo bale na aja 16 ans. Ti mobali na kufuna maboko boti biso 8. Rosa tika kako parce que voice so ebi makili bosse da ki ye boko rosa mtasala ki yango ke mama bango ati mayele mingi yango mama bango noko tele mela lo pongo basome ki na ngiringiri mama na bango za mwasi ya ndumba obimi na mibali 10 obimi na benefice a biki ya pamba te pota ngwa obimi na mbali 10 telefone bi misana mama ndali mara bi benefice rosa tile lo ba chaîne to lata kana kingo wana tile lo eza ba chaîne ti air kam ta somba mobala vandi na yo ya salon alo kata chaîne kata lo ko mora sombeli rosaline Et le remorote? Famille n'est pas le bamakambo, il y a bien réalité. Puis on le baraté parce que ça vit à RK. Et t'as les pisoté. Mais pas si qu'à côté sa maman, a fini à RK mille fois, banana suka RK, tu n'as pas mangé à RK, toko, koso, la thé. Mais a si qu'à vie à maman, bah toi, fini à qui maman, et ça, banana et papa la biso. Tant va finir maman, bah rosa. Pourquoi pas saline de Nguana? Pourquoi pas sa maman? Nikok, bofinga ki pe mama ba Rosa po anini. Tango mo ba mateki na lezi to ki pe oncle na bino wana mateki abande ko ba Rosa. Aza te aza gafa na nga ko ta papa. Wana zo lo ba. Balo za ki ye wo ko ki pe na bino. Oste wana zo ta. Wo ki na mo zo bo yo ka si. Mo ba na ba zo ti. Wana wana ne ko ta ba. Ko ya na buto. Ate aza. Oste wana bengi abengi yem abengi bengi bande ko na bino nyoso o ba za kana Luanda. Bozaki na live na ya ST. Bozaki kuna te bino zo yo zaki te mbe
bon bazar. Na zo manye, oboni ba tunyo so tu akota ki na live wana bazar bana papa na biso. Oyo ki Rosa ali ba famille na biso. Rosa ali bana ali na garde silence. Yo na koko na yo te parce que yo mi réalité mo te famille na biso ko lo ki te raté mo rebe lo kote. Na za zo bana binote. Ba to mami ba mi ba mati ko na ko na mi ko na biso. Rosa ki mo sa biso ko na bana Rosa. Rose Atika via et un abisso tranquille. Déjà, dans la mobile, n'est à quoi faire. Atika via un abisso tranquille. Et Rose, dans la place, on gagne. Et t'es pas se dit qu'à pour Barça, dans la photo. Anzima qui dit que Barça, qu'on commence à commencer à niveau à live. Tu as changé qui voit na YouTube pour la télé, que ça y est, Moutalo, la carmo. Moutou, tout à côté, ta histoire à Moutou, ça va mettre les solo. Et ça, Rose, Moutalo, la carmo, t'es Moutalo, la carmo. Tellement touché famille mobiba. Ni tumbazo luka akomona ngoti suka akeba na bakoma mama na biso na munoko na ye akeba na koma mama biso na munoko na ye mama biso atika jamais kokoka na mama na bango jamais on va pas se bauti soki RKT baba ebata komina kichasa soki RKT Rosa mwasa ndumba to lokote na balabala ezanenga famina bango bazala bango ba ndumba bazabasa balabala to lokota bango balokota bango na oya munoko munene soki na komata ki tokutana ki na yo on va koye banga oya munoko munene wala oke fingila nga mama on va koye babiso oya munoko munene ebita histoire to kelingila nga ya jour a maye chende kona yo olinga RK po RK linga yo a kaza bossa famille binoti non famille na ta quoi faire ana déjà nga zawana a za quoi faire déjà passa combien na famille na binou a passe le côté quand même à 100 millions de kon a 7 millions de kon na binou a petit qu'on passe ta 100 francs à ta 50 francs pour obéter les tolls allez en ambrose ne m'talier ça ka a vivre na ndako ya na nga azoka pona rose bande ofanda bafanda ti lelo est-ce rose déjà le ngona ndako wana na natika lo longa ti pomona ke a kaza mobile
Rosa akeba na bia ikombo ya na biso na munoko na ya ndeko na so mbala keba na e. Rosa akeba na ndeko na munoko munene lokwa libula to acha selo. Belo kwa ki li bank. Ye azela to luka e partout. Yebi makamba famille na biso te yebi nenge Rosa banana RK tata mo se ba RK yana ni ba Rosa tia bengana Rosa RK mtalo kota e ti lelo famille wane ba Rosa ba no fongola mbanga za grâce à RK solo RK zo ka ete me famille nenge ba no lo ba boete e ngetele mabote ba za reconnaissance ko ba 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 te bola mo RK saleli bango ba za tumo ba ko ba no mata ba internet te ba no finga ba no ba n'importe quoi na nani na internet te ba reconnaître ta RK nenga bola mo saleli bango ate amukie wana o ba mona o mukie RK bali Rosa atika na nyongote me Rosa sali ki nduma na katanda kwa libala onde konso bo meso panda 8 ans e ka musa biso mo ti lelo 8 ans so ki ba onde kone ba yebite ba ye bango lelo nde ko ba kanga na mobali na mbetu ko ta RK ba kanga na mobali nde ona so zaki mutema o supporter ko ba no supporter ti na suka te jalousie ne mutesa te ko pesa bino lo pangu te Toza ya lopango wa kopesa bino te. Yo kama munoko na yeli pula toyeshi yo. Munoko munene yo. Omoni yo. Omoni yo. Rosa na okene wabaza nani na kati ya famina biso tengo monyana. Rosa za nani yo. Yo elongi mabelo kona mbuwa oyo. Yo nando sakala ba yena biso. Yo Rosa nena teba lokoti bino. Epo kutori wani za poto puto forite mbesini mbuwa mwana makangu. Mwana makangu nye mambuwa. Mwasa sali te mwasa mbisa mwai na se. Yo kwa nando sakala famina biso te. Famina na basi. Bakuti musika na bibale. Ba mama mina suma na kata chase. Ba suma na kata chase. Nayoki bino nyosu. Totika. Totika. Si. Boboyani, batika la kafami po bana bazana kwati. Bafini tabaledi akolongwa kamaledi te. Akolongwa te mo zaka mama na biso. Toko sambu sa fami te. Otala bakoma te mbe bafinga fami te yaya. Bango mujo bango yeba. Debi fami na bango. Kisa panaka la. Tu sais, quand on dit que c'est bon, on l'a dit, c'est bon, on va
lobby c'est bon. Non, ça n'a pas la peine. Ça m'a dit que oh, lobby, lobby. Non. Tobo wa no finga mama mama o azangi bana o to a pa ona no ye el ka ba msu bazate o ba kokyo so malpa ngote biso to uto to teka luana ya tonga mbule beta ni to sima mbo to lai na bapoto fata de respeto elo na nga lo bakaya ngwana mujo ba eza ka limite ba mama mama ba tafani na e mama atafani na ye ba rote o alobo mama kitolo ba mama buzoba na nga linga ke mama na e ba te na internet ba le se na buzoba e so ta za bana so ba na e ba zuite ba no ba landi mapango landi ba zoa biso la première c'est ça to ya biso la première ça to ya luanda na tomo to sima ba mbomo ozoka buzoba za ka limite ba ofinga mama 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 nini wa ofi eh mama na tabala na ebele ngama ona ona na olo babo ina na ya na ya Christel ozoko fan na na kamada ya na ye ya Christel ai mama na yo kote na nini ya olo ba ofinga ko manke buzoba ezara ya limite mudu mota rolinga te ba finga mama na ye soka mati ana do olo ba Ata ou sobi live, yon bandropé la bandane neto bandi boy. Si to ou lala, sobi nou la France boy, lali biso etazi to zo tala to loma. A fata de respect. Chon ba kine yon apote ba. Maman biso a zan maman akenda ou sen ekola fufu ba boki yo. Maman ou sen ekola fufu ba ke la malanda ou na bango. E kazo boko la maman bango fute maman bango ndafu. Yo loko insiste mo bala pesa yo lo ponga njini. Bola mponga mi bale, a pesa maman na yo. Et pas comme banana yo, yo za ko sa ndenge ni. Non, la mona te mona zo wela la mama na ye, mais banana ye moko baza na passi. O so ko zo wela la mama ko pino la mi bali pour rien. Mama ne mama ne bela. Ada ko ta ta lo mo ta mwindu. Mama ko mo ta 1m60 ada piki me de woza pino no baza na famia ba piki me o ko ba ko na bino mi bale. O ya ba piki me o ko ti mi bango. Nande ko na bino sa ka te ta ko buyo me ko ta piki me o ko ti mi. Mais tu dois 1 mètre sur mon 1 mètre sur mon coussin.
si ko expliquer normatisa yo parce que na moni pe on dirait famille à Rosalinda je sais pas si ça y est moto famille hein bazo commenter na moni ba mon pe baza avant donc Christelle Okio continue nos koloba na moi mukou c'est mais quand ça bref hein allô Christelle. Oui allô. Allô la ouais, parole. Ouais tozo yo ouais mais quand koloba oh mais quand ça bref. Donc à bref on a na koloba famille Rosa Batika RK tranquille pour Rosa contribuer et pas RK ne le côté alors RK monte le côté Rosa. Ala la banda na Luanda. RK juillet donc Rosa a teka chaîne ta pesa RK ou commerce non. RK bensin de quoi Rosa musoza na Luanda wana RK bimisi $1,500 pour ndeko na koma. Ndeko na komi na kata Luanda RK juillet 4,500 pesa teka. Ndeko na bandi ko yiba lisusu RK biloko na kata ndako. Azo yiba na grand tier. RK ta mo Rosa o sale ba buzoba RK zo le ka pesa ka mama eloko te ma pesa ka mama Barcelona ya Rosa biloko. RK pesa ka mama mbongo te o batu ba olobake. Mama kufela mama zo cha mutema na biloko a mwana na ye. Non, c'est de mensonge. Mama a biso vivre na mbongo RK. Mama pla lera la famille a biso muto lera mbongo RK a pa ba si na ende bazo lera mbongo na biso totala ngope na musika to za pe famille o te ke to lande la vie a muntu so muntu sale choix na ye. Muta vivre na mbongo RK pa na biso azati hein. Le pango papa na biso ba teki yango année passée. Biso pa na mama so muta teki le pango azati. Mama biso azawana parce que le bia okufa na kati ya le pango a mobali na ye. Biso to teki le pango pour to teka le pango na 10000 soki 7000 soki 8000 ba kabola ki na tsana poche na ke na ngwa. Muta teki le pango pa na mama biso azati. Oh ba ki RK teka ki le pango azu mbongo wana nde mbongo wana sale le ngwa makamu c'est des mensonges. Tobibi na ba propre effort na biso ya luka mbongo yango tozo vivre. Bato ba yebi via batu te botika a koloba. Tozo biso pe batu tosa la concurrence na batu te to landela batu te RK mta koni vine ya réseaux sociaux. Aspa la makamu ne na réseaux sociaux mais ba tia mama te ni biso na kata biloko buzoba o. Mama tso sanduki te. Mama so babale na aja 16 ans ti mobali na kufuna maboka boti biso 8. RK za mkolo te o bozo RK série 7 série 20 série 30 c'est des mensonges RK za mwa mukia RK za mkolo te RK pa za na kisi te abana ko kuma na butu aza na kisa comme ce qui moi né avec des mensonges moi na RK moko te tikala koma avec les na mokili moi na RK moko te alina ki Rosa mais Rosa ne mto a sala ki buzo bana ya ngwe sala ki ke RK a sala chemin mususu. Rosa tika kako parce que voice soyi bima ki li bosa ki ye boko Rosa mta sala ki ango ke mama bango ana ki mayele mingi yango mama bango ana ko tele mela lo pango basoma ki nano na ngiringiri mama na bango za mwasi ya ndumba obimi na mibali 10 obimi na benefice a biki ya pamba te pourtant ngwa obimi na mbali 10 tere funa bimisa na mbanda ni mara benefice Rosa tile lo ba chaîne to lata kana kingo wana tile lo eza ba chaîne ti air kam ta somba mobala vandi na yo ya salon a ko ta chaîne ta lo ko mo ka sombeli Rosaline. Et le remorote? Famille n'est pas en train de faire la réalité. Biso te lo barate parce que ça vient à RK. Et t'as les bisoté. Mais Matika kokoti sa maman a fini à RK mille fois. Banana suka RK tina sa mandara RK toko koso la te. Mais Matika via maman. Batu a fini à qui maman? Et ça bana et papa la biso. Tant va fini maman ba Rosa. N'akou na bina. Mais pourquoi ba saline de nyoana? Pourquoi vous finissez pour maman? Pourquoi vous finissez maman? Nikok, bofinga kipe mama ba Rosa po anini. Tango mo ba mateki na lezo kipe oncle na bino wana mateki abande ko ba Rosa. Aza oncle te, aza grandfather na ngwa ko ta papa. Wana zo lo ba Rosa. Ba Rosa ki te wana kipe na bino. Oste wana zo ta papa. Oki na ngwa zo bolo ka si. Mutu aza ba oncle. Wana wana ne ko ta ba ba ko na bino. Ate aza oncle wana bengi abengi yem abengi bengi bande ko na bino nyoso o baza kana Luanda. Bozaki na live na ya ST. Bozaki kuna te bino so yo zaki tembe bon bazaki. Na so na pia. Oboni ba tunyo so tu ba kota ki na live wana baza bana papa na biso. Oyo ki Rosa ni ba ka pamila biso. Rosa ni bana aneni na garda silence. Yo